Ngai nde nayebi makambo nyonso Heritier osala. Heritier baboye bandima nde Nzambe nde aopambola. Oba Heritier c'est mon petit mais nde aza na pouvoir moko moto akosimba yango ya moto ya Nzambe. Moi Heritier eloko aya yango ya moto ya Nzambe. Oyo aboyi etali ye. Mon Heritier oyo aboyi etali ye. C'est moi leader. Ya Congo Kinshasa oyo ya ville mobima na vie ya butu butu c'est moi Doudou qui vous parle. Oyo aboyi ça te regarde. Héritier c'est prêtre. Oh Fally aloba. Fally toke toke etike place akenda oyemba nzembo na bango ya bakoma papa keba o chef atozwaka te keba baoloba boye yo mais c'est yo impoli vache. Regarde. Heritier Fally so ameki akende na nzela ya mai na biso tokende na nzela Etats-Unis oyo nyonso basali ba gauche ba droite ba nini nini nyonso bakosi oyoka biso nde toza na verité ya polo oyo heritier ayebi poto nyonso Etats-Unis o Amérique o Belgique o Asie nyonso na bayuma oyo foko comprendre ke leader akotaki awa oyo mpe mopanzi sango ya solo ya héritier oyo aboyi etali ye ye leader ya polo tala ete ozoyebi ete tala ete na mokonzi ya yesu après yesu c'est moi. Oh, putain de merde. Bazua. Moto na tembe. Tala ye, tala ye. Oyo Paris lulaka mpona makolo. Oyo mpe États-Unis ta. Makolo kaka epeso nias. Nias tina boas. Nias. Au moins 6 cm. Bazua, mais États-Unis, États-Unis d'Amérique, dans les États-Unis d'Amérique, là où se fait là où après moi là où na poto, États-Unis là où ça. Allez, moi je Allez, États-Unis, Amérique, ça va avec la rose, hein, la patronne, le plus aimé la Congo Kinshasa. Oh, t'as Tala, tala ne. Bazwi wapi? Bazwa la route. Ils ont eu. Ils ont eu où? Ils ont eu où? Bazwi wapi? Baoyo nyonso baloba bazwi wapi? Ta chauffeur ya cher. Maxi Bio Café yango. Akone pas demande. Hémorroïde. Écoutez, oh, diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Kobomba te mpo ozalaka yo moko. Explique moninga so aza na problème na couple. Explique mama te eloko ezobomisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio café ekosala biso nzoto elengi tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kaka. En plus, je parlerai. soki bino bato ba français boza nga nalinga na fone kuna nga niopanisa moti na new york ni baimage ezoya tala bamama new york bango nabe zona mama nga na new york ye états-unis d'amérique bazwa o prêtre bakangi masolo après sinop dob senga. Par rapport mpe ya nkila, tolobela mpe kila, tolobela mpe kila mpenako par rapport ya go gogo. Okapona tala longue jambe tina pesi atravaille bozelazela nga na mbongo nga na nga yango esala succès ngai longue jambe. Alors Sam umela tuna yo lelo tolobela ye tozalaki ya papa chéri to makambo nyonso eza normal. Sam ye olata olata te etali bino okobaya ta bapauvre batravaille na bango balanda balibani oyo bapesa bango mo basomo so bango ta bapauvre bazwa. Alors ça koumela masolo nyonso eza akili. Héritier a raté visa États-Unis, ba refoulé ba musicien mosusu. Bon, héritier ake États-Unis, ba refoulé ba musicien mosusu. Bon, wana ya par rapport ka ba fitol, ba fiti, ba nini. Nayebi héritier na minute oyo c'est lui. Oyo akoboya afandi. Omoni so pesa héritier image oyo aya biso ke oyo leader ya ville mobimba ya pipa pipa oyo aboya ofanda, c'est moi le prêtre. Ngai nakokisa makambo nyonso, ngai nde nayebi makambo nyonso héritier osala. Héritier baboya bandima nde Nzambe nde aopambola. Oyoka héritier c'est mon petit, mais ndenge aza pouvoir moko moto akosimba yango ya moto ya Nzambe. Mwana héritier eloko aya yango ya moto ya Nzambe oyo aboyi etali ye. Mwana héritier oyo aboyi etali ye. C'est moi leader ya Congo Kinshasa oyo ya ville mobima na vie ya butu butu. C'est moi Doudou qui vous parle. Oyo aboyi, ça te regarde. Héritier c'était prêtre oyo Fally aloba. Fally toke etike mpasi akendaka yemba nzembo na bango ya bakoma papa keba o chef mobimba atozwaka te keba baoloba boye yo monsieur yo impoli vache. Regarde héritier, Fally so ameki akende na nzela ya mai na biso, tokende na nzela États-Unis. Oyo nyonso basali bagauche badroite banini nini nyonso bakosi. Oyoka biso nde toza na vérité ya po oyo héritier ayebi poto nyonso, États-Unis o Amérique o Belgique o Asie nyonso na bayuma. Oyo foko comprendre ke leader akotaki awa oyo mpe mopanzi sango ya solo ya héritier oyo aboyi etali ye. Ye leader de la polo. Tala eti oso yebi ete tala eti na mokonzi ya Yesu. Après Yesu, c'est moi. Oh putain de merde, bazwa. Moto na tembe. Tala ye, tala ye. Oyo aya Paris lulaka mpona makolo, oyo aya mpe États-Unis ta makolo kaka epeso niance niance ntina boas niance au moins 6 cm. Bah, c'est ça. Bazwa mais États-Unis, États-Unis d'Amérique, dans les États-Unis d'Amérique eza kosepela na bongo. Après mwana okende ya poto États-Unis na okende New York, donc visa makambo tout efandi na par rapport à jeu mpo mwana na leader ya ville. Roger Kalala, toi tu es qui, toi? Regarde, tala imbécile wana okengela balibanais akompare ye nanga. Ngai naosolola na États-Unis d'Amérique. Zwa mare yo na moto osala kola kende États-Unis, mare ye yo oyo oboya etali ye. Ata yo yo oza na mare yo osala. Bamiseni bana succès na Kini na miniti oyo. Bon, par rapport ya image, mpo nga na leader ya Kongo Kinshasa, nga nde moto acompris makambo nyonso. Ena awera aya nsima na nga, wera kutu. Ata bakupe ye ata eleka bagene donc tete mino ayeluti wabwa mpe weba aya succès te na miniti oyo nde tolobela boye eza kaka héritier watanabe ata fali kutu bomba ye oyo oh, baold wana wana ye biso tobeta mpena o kila kila okita kile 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 kila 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 sabe kila États-Unis eyo ngai nde naosala masolo nyonso tu amema héritier États-Unis par-ci par-là yeyo aza mare na biso oyo toyebi ye mpe amema nga nabeta tolo mpe amema nga ngai tokende États-Unis niyo obenga oni oyo bino bato boyebi kokenda olutu kaka mare yeyo idele ya koloba so nyonso abali makambo nyonso ye baboyi etali bafini ya mbongo yo ondimaka na kini bafi ah. Ah, premièrement nandima états-unis d'amérique ye zwa ye eh, carré déjà ozwi ye ah. te namoni ozwi te zwa ye nakozwa ye états-unis d'amérique zwa ye nanu mpo tokokoye ye wana états-unis ye moto amema dudu fufu états-unis à part ça leader de la prolongation bakoki kisasa me mikonga kisasa bozwa bapeka nyonso tya ata ministre papier yeyo mere yeyo yango ya kutu eza te ye moto asali tukola boma mpe nabongolaka kami te minza kotanga seconde nasi nabongi bana nyonso babongi baoye poto nasepeli kaka olga tusevu abunga ye rumba mais lokola alinga ye kaka aza na ye mais nyonso tu kombo na yo kombo na yo kombo na nga dudu kifufu papa na jo mobala tu veux que tu prends ça c'est un coup de balle en anglais. Shut up. Na yo okufa ta papa moni mpo na babeso nango boma oyo États-Unis la Obi, ndenge oyo ya bili kitolo Allez, tchète Baza aux États-Unis, vous m'avez ça de Bili Foufou. L'idée de la prolongation. Après JB, c'est moi. Après moi, c'est Sam. Papa. Madame Oyo. Ah, pousse. Prenez eza ya pisi. Zala ba rouge te bala ba ngombe sokute ba ngombe. Sultani oyo. Te, wata. Wata kaka pisi. Nazwi wapi nani? Yoka biloko wata. T'as fini ba travailleur. Wabera nia susu. Azela. Ça. Allez, moi, Allez, moi, Ya matango, liboso ye mpe mokolo bati. Oh. Allez, wato, États-Unis d'Amérique eza wa avec la rose, hein? La patronne, le plus aimé ya Congo Kinshasa oyo. Oh, tala te. Tala, tala ne. Bazwi wapi? Bazwa la rose. Ils ont eu. Ils ont eu. Ils ont eu où? Bazwi wapi? Baoyo nyonso balobaka bazwa ta chauffeur ya chere alive. Tala ye kitoko wapi camarade ya, ya mokulu wapi yeyo sunupuku lokola Kinshasa nga nde na kointerpele mpe nga nde na kobenga ye asala makambo nyonso tosala nde makambo nyonso na Facebook nonela boye makambo nyonso tusefa fandi leader ya Congo Kinshasa ye oloba après mundabi c'est moi comprends par rapport à mbongo te nini te mais ngai na parler c'est